Mbotela bino bandeko batali arrête kilumbu chimboti vina pesi bino mbote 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 na baboni na nga nyonso misusu basi balali misusu pe na balamukite o balamuki lokola biso na kati ya mboka Australia to pesi nzambe na biso losako bino pe bolali na banzi bokola mukana Yesu Kristu to pesi pe nzambe merci wana musaka biso na pesi bokasi pe ya kotelema boye pona kosala emission ba ya mwasi na ba ya mobali to bosa na ba ya mobali mingi na sala mingi te ya koloba me mukeka kanazaka na lisolo moko ya mama ya swe lisolo na oka kipasi na oka kilisolo na epa noko de sholo kwa pito sabata masolo ye pe ba aboni na batune ba yoka kinabiso nga pe ba aboni na nga ba na lingi ba, ye, ba yoka lisolo wana pote eye ba kosunga biso ba ya mwasi e kosunga na kanana no fenêtre awa pona zo mwana moi zo atake biso to komi na periode a moi ah lisolo na epesa kinga pasi eza pona biso pe to mi lengele ba ya mwasi ba ya mobali e kosunga o plan za na mato ya koyoka akoyoka lisolo oyo ndenge ezali baya mwasi baya mobali zaki na mama moko bozaki na Suède bala mundele. Tanga bali mundele na botaka na bango bana mibale ya basi. Ibale zaki toko zaki chilengi. Moko msu basala ka feti, ezaka feti soki ya mariage ya yana ye. Yane pa invite baninga na ye, bango pe bayaki na mobali na mundele. Baya mwasi na zobe tangumba mba pola zobe malazana rendez-vous appointment. Tangu ye ba kamarada yane pe na feta zaki pe na mwasi na ye. Donc ba ye couple ya ye na couple na ya mobala mundele. Wana pa ye na couple ya mwasi ne kamarada yana ye. Kaka ndenge za kana feti wana ba ya mwasi. Balobi kaka boke ba kutala ka mwasa kendeke moko toaleti te. Yo pe mwasi tala ka mobala kendaka ye moko toaleti tozo mwaka. Mobali moko afanda kana kacha feti te. Musa ne kako bima. El nusu na telefona matoi. Ye baka mobala laza mobali moko makambo. Okomona mwasi afona kakingilingi na feti te, ezaka kosuba kosuba masuba ye kata na kate, ye baka mamala zana likamu. Nzo kati na kati ya feti na bakota kene zaika baregera misu ya bolungo, mbala moko, oyo mobali kamarada yane epe, apese nimero. Mwasa zaika kubame bazo bengana. Si bazuba nimero, tang bazuba nimero sikoyo, baye kozwa okazyon ya kubengana ka. Baya mwasi papandi bolungo, oyo azonga kepa na ye, oyo pazonga kepa na ye, me baye baka nini te, basala kana babolingo wala te mobala ye, ya mundela ye baka te, mobali pe ya mutumui, mwasi pe ya mutumui ndo ye baka te. Bolingo mati 100 kilo. E komi etap moko tan bolingo mati 100 kilo, mwasi, aebisi mwasi mobali na mundele, nazo kende Kongo la Kinshasa. Kuna pe mobali, aebisi mwasi na mutumui ndo nazo kende Kinshasa. Njo kandeza kia kandevu bakuta na mwasa na Kongo, baki nikosala proje ya kusomba lopango. Po mwasa zaki mwasa mundele, bana kusaka pe mwasa na ye, yu mwako bi mwabala mundele, tango bazali wa zaki pe kufuta ka mwasi na inabana. Mwasi ya zaki mwako azo bomba, kwa zaki mwako benga kasefa kambongo na ye. Baya mwasi, baya mwabali. Tango bake kinchasa makutani, bake kusomba ndako. Tango basomi ndako, mwabala lekeli mwasi mayele, azwi atye kombo na ye liboso na ndako, mwasa landele za lokola bozaka na mwasi me, uchika kombo ya mwasi. Ti bazongi susu na poto. Mwasa na zaki na Suède mwabali na Belgique. Mobali ya mwana lobi ke ngai funa boya na mwasi na ngayo pifu boya na mobali na yo poto zala isika moko. Baluki kaka oya mobali ya kongolo me ba timbela luki trouble ye na mwasi na ye basali separation. Oya pekuna na mobali na mundele ule afanda bandeko kindumbe leka kie mukusa tina Afrique du Sud azipe abwe na mobali na mundele. Koba na mobali na mundele bakomi sikoyo kobimaka ye na mobali lobi ne tokomba babiso tokomba single tokomba celibat. Célibataire, sikoyo, sala, makasi, oya Belgique, oya tofana toso mandako. Mwasa na bolingo zaki na mwa na mobali wana, abandako bombe ilo kote, nyoso konti na bandosa mobali wana. Pero kuta siko na mobali mabe ya ndunzu kinwa, alobizi wana kusalo musala. Tango mwasa na kumi na Belgique, atiki mobali nekuna, basala ki separasyon, opatiki mwasa nekuna, mebaeba nakateke, oa sala separasyon, ope koto mwasa mobali pasala separasyon. Ba komi kuna mwasa bifo tu somba apartment, yo ba benge apartema. Ba sombi apartema moko ba kei, mobali nde alekela ki liboso, balobi mobali ake ko saa nini, seno histoire nenge zali, mobali asombi nda ko lea, chakombo na ina mwasa mwasa lokola zaki yuma, azaki feble, akuwe ya ki deja bolingo, mobali ake ko chakombo na imoko na ndako wana.
Sikoyo ekoma ki fuba sala mariage. Tamba sali mariage makambo échange va pas ba document ndako, mobali azaki liboso célibataire, mosipe azaki célibataire. Si mobali okolo kosoma ndako, ozana mwasi boye, il faut tomona mwasi na yo aya wape a ko signer makambo susu ezali. Mobali atengiri ngini tete ezaka kabani, tesa kombo na nga problème ezate. Balobi tete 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 obi mundela zaka na makambo ya logique. Alobi il faut yana mwasi na yo. A ko signer, parti mwa ko signer ezali po comme déjà marié. Voilà ma document la bino nyonso. Mobali pe mwa ko sala ezala kita ebisi mwasi to kende bazolo ko ke ko signer kuna makambo ezali. Taba komi kuna mo mundela avasa ali kambo a expliquer ka mutu nyonso conséquence na avantage nango. Abandi ko expliquer mwasi wana awa oye kaka pona ko signer no kwa pamba. Ozo comprendre. Awa oye ko signer pamba ebonga ka o signer de tonda ko ko ndenge bokomba marié signature no mbali fako le ka memo oya za intéressant oyo te kolonda ko ezande mobali. Moi ça surtout kabi ah ndenge na si mobane chérie bébé coucou ndenge nini chou ah mon dieu la comme ça makam so donc c'est que tant osoba kinda ko o signa yo bi o signa ki makam so kama si yuma tant que tant ok so mandaku il faut que nous na moi mobali bo que ko so mandaku bo signé o mobali lo bité problème ezate yo signika ka master signé signé na yo problème té to yo o kwa ko signé kaka sima na ebi ndenge to ko sala ndenge to saki poto zo eloko yo. Siko ya bisi mobali, yo siko mwento peso penda kwa zati totali na ba nyongo na yo, ozana de nyongo ya 2800 euro soki 2700. Isole pesa nga pasi ya mwende na beti, pote ba aboni, nangapi ba yoka, batu nangapi ya Australia, sika nafana kana yoka kabiensi, batu msu ba yoki na ba Londres, batu msu ba yoki ya mwende ba Suède, batu msu ba yoki na ba Belgique, denga na yoka ki isole fome na beti ya pe ya nga kote. Yo peso ko yo ki zwa peso ko zaka journaliste, obeta kama solo, obeta kama histoire vwe, yo pe beti na bata mboke siko fani. Pote zali somo ko foto zwa mayele, zwa mayele te yo. A kosi kosi mwasa abi problem te signye kaka problem te, soumane wa bengo signye, te lobi mou mdela lobi kesyo la signye zaka kapamba ke, ba la signye pou na komi marie me, komo nanga preso signye ka ezata, abi te, ta la bien, soki ba ben, soki komo ne zaka, te pon ba bengo sou signye, nga pe yisou na ako signye. Ba yisou mou bala na yifo futa nyongo, avato livre ndako. Mobala pe piaka piaka, oyebi azane Mario, azane gigolo, nyonso zo depande pa mwa sana, po ebeke azane mwa sa mundele, ifo ya ko kata e poche nyonso a tobola e penza, di dusu. Baya mwasi, mobali, mwasi azu ya wakana maloba, mobali asukali, yo shiri ya komi ko simba, simi ko karese, mwasa kwe yi asinye. Abi probleme ezate, oko mwona yo moko ezanda kuna biso mibali. Baya mwasi mwasa longoli 2800 na konti na ye, afuti ba divyo ba mwondako. Ba komi kofanda. Kofanda, kofanda na bana, ne bazaki kofanda, aye ko kasa kwa babi papa bana, ya bana na mindele akufi. E fwake za nini ke, mwasi fwazo nga na mboka kuna, na mboko iska bazaki kuna, ifo akene na matanga. Baya mwasi, abima Belgique, azo nga na mboka iska utelaka. Baya mwasi. Mobala lobi, ate, okende toke, suko zo tukune fika toke bisombale. Ti, ba yisi, mobali, yo tikala kaka, neti, eza pa papa la nanga, ifuna kenene, ba piba biye, wako tike la bana, mobala kufi. A prepare voyage a Kinabana. Tanga Kinabana, asali ba 3 semen, ko zonga na ya lobi fwa zonga, de pia ba nako benga mobali. Pupa kote de jena nda kwa sika, oyo, ba somba ka, oya, pat meta, kusaka mwasi ke, acha kombo na ye, baya mwasi. E, eza pasi pe mawa. Baya mwa si tangu ya komi kosonga, benga mobali mbala di ma telefone te, ko benga ya mobali. Alobiki, nazolo kandeko, no mendeko, no nazolo na telefone te, ni kambo nini, ni mesaj azo tinde langa ite. Oh, disaster. Ndeko na alobi, zela na wakende ko luka e. Ake ko luka mobali, abi, ah, telefone e beba ki problem te, opso toningo zonga. Abi problem te, bo zonga na bino, soki makambo nyoso esili, bo zonga, bo arrange makambo nyoso. Baya mwasi baya mobali na kikaka po na mwasa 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 na pazi. Tala mwana mwasa na zoba mobali kitoko ya mundela lingaki ye. Mwasu wana pe, mobali pazi aki na mwasi nena bana. Akimi eka likula ki shigolo, mibali mabe. Mobali mabe na kwa mibali tipo mbali nisutu baza mabete. Mobali mabe esiko ndoki muyibi, shigolo. Lukaka pene ba ningaba lukaka, yoka kwa kuzimba esimba mwasi. Ozio tiki libala na yo, mwasi na yo eloko te. Okime po mwonike mwasa mundele, antukeza kisoni. Nya isu na mwana tuta kisiko ya mwasi tanga mwana kake inde kwa lingani na kamarati ne alobaka nini suita ya ne tozoka te po mwasi anda zobeta di solo nda ye. Alobaki suita ya te suita fami ni balobaka tanga mwana kala mundela ke kwa lingana mwbala ya ya. Wanande na yoka kite. Ya beti di solo nengele kake. Bakomi bazwi avion babimi na mboka na bango kune esika bazalaki
baye na Belgique. Bata na aéroport mo baba kaka kozwa bango ayi kozwa bango pa ko sande ni babandi ko benga mo bal benga mo bal bal ba telefone abitu ka tozwa taxi bazwi taxi ti ba ko mananda ko libosa nda ko zaki deja ba 2h du matin banda ko toki banda ko meta sonnerie nta zone du matin mais mo bal nzoka nda zaki na kati nda ko azolo ba te azoka sonnerie azoka ni bazo benga e pe telefone zo ela yoka mo bal nduki mama ekomi banda ko benga mo sana landa di banda po zaki nda ko ya moi étage ba appartement ma porte amko ko fungulo fandi ba fanda na liboso a porte wana mama ba lala wana bana ba mona bo ba never mo mo bala zo fungula porte eh hey, chérie depuis na banako beta porte na zo beta porte zo fungula to banako kate tato la libanda na bana abi eh bola libanda po yakina bututu bututu le zonga na ngoku lesko utabi kya na zonga wapi nda ko za biso nyoso na zonga ndenge nini ngai na kenekine matanga ça fait déjà 300 ans c'est séparé na mobali wana na zalaka na yo bututu nini na koyela on akotika kana ndako na yebi siyo mobali wana tang mokolo ba yaka kaka oyebi bana mikifu bata ba television basaka na ba game na bango ba je na bango me mobali na koma kotia bana mal à l'aise bana mikia bato abasi soki bana ba ta television ba tie ba game na bango wana ba PlayStation na bango omona katia lobi bozo utiliser kwa mingi soki bana ba fana na bango abenga bango ba ko bebi sa kiti ce qui adonga comme chama la laisse moi si azuka bi poni ozo sa bana ndenge wana si ko ndenge ozo tika bana isolé na chambre boy ah wa bana basuba misana ko sakala ba je yo ozu olongoli ba singanyo so déconnecté olingi bana basakate oh ce qui kuga ngani na kufuta bwana boy ngai oh bwana boy mama mobala ba ni habitude ka donc mobala changer caractère mala moko ezaki passe pour la bana moi ça ce quoi comme prisonnier pour la bana na yi akoma na sala nini na tika di bala na kende ce que na kei nda kunye so nda basumba ka Kinshasa oyebita mbazongi na poto wa tikra mukanda nda kwa api epa ya ya mobali. Mwasa atuna ka mobali na zongi si mamuke. Tanto tiki mukanda ya epa ya ya mo, epa ya no wa mwasi. Eko zalandenga nini faki tozonga na mikanda na biso ya ndaku na poto tochima lokate. Alobi yoko mitu msate probleme zate ya ya kuboma mikanda na afa na ngona fake. Bota la sikoyo mwasi wana buzoba na ye ndaku ya kongona na ye baka kuzonga nepe ndaku wanate. Po ezana mikanda na mikanda ze epa ya ya mobali. Mobala sabeti ku Mario Gigolo. Ndako pesa na poto, akozwa kapenda kwa nate. Ponga na monaka, soki bosomi ndako na mwasi, tolo na mobali, ifo bilo mbale bo sinye. Me mobali akina ko sinye emoko. Yangonde koma kitang babenga kaba mba ko sinye maka mususu, akomi ko fente mwasi teo babenga kaba o sinye bwe na boe, e maka mwe koza la boe. Mwasa na aperdre nyoso. Akomi ko tia bana mala lez. Bana bafa na salon, mabe. Ngele ko pise naka pase ni kambu na bana. Bana bakomi mala lez. Bana sobe balingba lia na salon mwana zobe tala kaba mba misu moko mabe. Mwana koko isata atali, ateloko na sete. Ako ganga model moko, mobali mabe, mobali mabe. Hi? Ako ganga ndenge moko mwasi ako mi mal à l'aise ako sala boni yandu babi mwasi wana wapisa conseil atika libala atateki libala bandeko ndako wana ya poto a Belgique asana asana perdant ndako a Kinshasa kutukolobate wana kuta kuswaka na ete ako funde pa nani e pa avoka nini ke nini mwasi wana tike maboko pamba bako miko dirije pa mobali siko ndako ne sikatika kana Suède wana zakina mwane akotaka libala la 23 ans abotaka ye avaba na mundeli nde atikila kanda kwana azapena mobali na bana kuna azonga lisusu na Suède esika mwana kuma kufana mobali na bakoko na ye ayebita zotuna bandeko bo pesa pe commentaire na bino aka abo asenga divorce po basala pe mariage ye na mobali na Belgique ngondo bakome ba marié at abo ya libala hein to atika na Belgique to akeni na Suède nanda kwa mwana na 23 ans bo pesa mwa sona toli tala ki ndumba na ye pa nanga ko pesa eza fota mwa si ki ndumba ne bebe se di bala mo bala mundele lo soko akufaki ezala ki te pona souci a mwa sona na bana na ye o ndinge mwa sona sala tout d'abord ezelo ko abomi mutu abomi mundele wana abomi pe kolo mwa kolo mo bali mwa si wana zaki kwa mwa si a kamarada ya na ye ba ye banaki me ya ke kulingana mo bali na ye ba asali obi ke abomi lokwa batumi bali ezande lifuta nenda komi kofuta nga konsemo kama lunga na kopesa te afa na libala na ndenge ya weli saka libala alinga ki libala mundele la bongisi bo moyi na ye mwa sona kuna pe mwa sa kamarada ya na epe aza na pasko abomi ezate ko makana mbe ndele ezako boma mutu me modele asali abomaki ye ba ya mwa sopo pesa pe abino boko lobani pona mwa sa ndenge wana epa nanga aza indumba o babengi indumba asali ekobo na ndako ya libala po azaki na mobali na mundele basala mariage ye akika kolula kongole akika kolula kongole
Congolais amaki kokutani esko pe Congolais nyaki kolinga baya mwasi. Ezateka kolinga Congolais oyo kaka ya pamba pamba za célibataire azra na mwasi te Congolais o aza marié na bana. Yepe mobali kuna tiki mobali sa rezo basala ka séparation mobali akufi. Bane bo pesa nanu conseil na mwasi wana toko benge nani bokolinga atika libala oya ye ya Congolais wana ya papa soki gigolo wana fandi na ye ake makakaka pasi me soki na zon kote bana ezo pesa pasi po mobali wana model azo kane azo mwisa bana na pasi bata na televizyon te bala basakana ba gemi te baso kula maya moto mingi te ba ume la te alobio faktire koleka alingi bana tamu kete na zon mwana mibaye msu basakande wana akoza la enjo abomi bana bota lisomoko bimaka na Ameriki papa azo penza mbeli ya kata bala bazanye likambota za kina likama mama la bango pote kaka separation basaka mama bango azwa bala penza azwa mbeli ndike tokata ka soso mutu akata bala ne mibale suko wana baza bala na ete makila na ete papa hein akosala bango nini akoboma bana wana un jour akosala bala mabe na conseil anga mu musunga na kopesa ke abi makaka azonga na swede na pa mwana na ye mwana ndako bengana ete po ndako wana eza ndako na ye azonga entre temps ake na ba faire social ba lukela ye ba kolukela sika ko fanda ayeba koluka vina epona ayeba ka koluka ayeba ka kosala musala ndonga na pesi conseil pa sala conseil musa ko pesa apesa boko tokoto boka bola histoire nge suki fe wana histoire moko a pasi pati saka kote bana po un jeu bobala ko mabana tane ka sako musa ngo pasi akomo musa pe mosi pasi siko banda ko wana lelo ata musa na kina swede a perdre kote nyonso ndako ya Kinshasa na ndako a Porto tala bozo bozoba mwasi o tika ka libala no malamu o ke ne pa escro mo ke pa kongole mo ko boy soka mi bengi kino azo ke no ko ake ko kosa yo aliona no ndaku ba ndaku mi bale ba ya mwasi boy bi kombien na mbongo ba 2700 o mobala na zaka na mboka wana mzamba ali msa mobala pesa pesa etumbo etumo munene alianda aliambongo wana aliambongo ba ndaku wana asoma ba ndaku afa na ndako wana me un jour ndako na ngate bukanela e kwela ya tadinda pe pa kufa lokola mundira na kufaka. Ok, see you bye boku takota bomi abonné et pare tilu mushimbo TV o eza histoire vraie o azana mateur koka ayoka e kusunga pe ba mususu balinga ko kutana ba gigolo o ba gigolo bazana poto akina kasi mabasi o basi o bazwa batikala ba singo batikala ba célibataire po ebike mwasi wana azana bana ebele tikala telemela wana pona nali ambongo na ebo kosuka mabe basi bozwa mayele atabino mibali bozwa mayele oko fete oke na fete na mama kolinga rate abimaka bimaka air no sokene ka toilette kenda kana yi mobali pe mwasi pomoni mobali na bimaka air no sokene ke toilette landa kana sima asisi kosuba bozongi na kati po na ba fete na masolo mabele kaka de lo sokene za ki fete te me mwasi nga bozana mobali na mdede. Ok, boko tokoto bomi abonné masolo za kitoko masolo za